Maton Domingi, Bande Kobalandia, et Paine Pai, Yasolo Pesa, Bobiki Lenge, Mokolongo, la Bisso, Utamakomalobi, Okati, Yandako, Moye, Salama, Ponokama Bongo, Bosangisi, Baimboka, Pe, Bapaya, Okati, Ekodemoski, la Bisso, et puis on a Tomba Monene, Yamulo Moye, Mobengami Penza, Conférence internationale, Moye, Lisanga, Moye, Baba Indo, et Kamara Bongo, Namoko, Monsalam, Bukoto Kamali, Bona, Tokobena Mokov, Mokusu Kiambu, Nzalapanda, Nangola, Punto, Boye, Akamata Kilkanisia, Bosangisi Bongo, Baimboka, Baindo Iso, Ezabautumikia Poto, Eza Bongo, Nabaye, Bakwamio Kati, Bafrika, Zinga Zinga, Pona Mama Likambo Penza, Otala Moboko Likambo, Tomouta Ke Paikani, Tomokomi Paikani, Petro Kende Paikani, Kwanza Bongo, Babibutuku, Mitano Namwambe, Alipanda, Sokati, Ekolabiso. Congo démocratique peut m'écrire sur Mikiniso et y a Afrika. N'a pas mingé mon côté de Bongo, le Tandombele, Mbote, Yayo Mwanamboka, Pays de Balak, Baybanson, pas qu'on a vu ce pays n'est pas y, on te y a Mokili, y a Bain de Pafrika. Mbote, Ndekonangaï Moulopoe, Maman Likambo, Mbote, Pé, Nabande Koyonso, Bouze Koranda, Bisso, Tokolikia, Yamotuya, Malobami, Ndekonangaï, Yambo, Yakopesa, Bisso, et l'Obelie, Oyezalaki, Masolo, Yesangisaki Bato, Siki, Kouta nabipai, tokolikia na etando lobi bolandaki, baiba kouta bongo ngambo ya Kongo Angola, baiba kouta ki bongo ngambo ya Kongo Mfua, bato bauta ki bongo libanda ya mboka nanzila, namikili ya malili, tokoloba, bayaki benati na seyoko, toluka bongo, ko sombiti ni ya makanisi, ko sangena mpo ya kotala, pasi ya moindo, e uti wapi, e komi wapi peze kukenda. Wapi. Bo moyi ya biso ba indo. To uti na yango wapi. To komi na yango wapi. Peto ze kukenda nango wapi. Lelo mokolo ya mibale. Na manaka ye ya conférence internationale. Soko toko defa. Lopoto. Makambo miike. Maze ko bongisama. Bolandi. Bankumu. Bolandi. Bakolo mabele. Bolandi bangunza. Bolandi bandeko ya diaspora. Ye bakendaka. Natango ya boumbu. Koleke moko na moko mpo ya kopese likanisi. Tala epai kani nde konangai mulopwe tuhebite eteni na bino lisusu ba panzi sango. Makambo mazeko kenda ndenge nini. Me ata kotomoni na eteni ya bayi politiki mwa bakiti mitikali pole ba komona ni penzate. Likambo moye kosala bongo mpingisa ntema miabiso mwana mboka ndombele. Bayi politiki tango bayi nganga mele bayi bakui bongo bopemi ya bwanzi bomba mama tumatemu mulimo bako benge bango pona bosangani na litomba ya kotombola ikolo ikolo kwa mina pasi nzeta ndombele bayi mboka bako nyo kwa matango na tango bako tungisa monti antema mia bango bole ya malonga kwa mite makambo ya kotala kilasi ya bane kwa mite kilasi yango ata utange ngo bodindo iso atako mtonga ya pambo kwa kila yangote ubo kati ya bodindo ya mabamanaka yangote ya konferansi yango nesongi anzira ba mokoto ki bodindo pensa mokole bufongoli manaka yango mbibumi yango ya kotali sa moto mwimbe pa ya uta poko swa kwa mili yango mokasi ya kosala tango iso butu kola moi eko mono noteo kati ya mokilipe ya molongo mobimba kasi ba hii politiki li ya biso toko mwaka miso ngambo li ya bangote boye ina bangoto pete kasi ya motuye kwa miete mokolo mwami bale pia bosuki sinaino koti ya mwali tone bopemi tobike ribongo motinda mi ya kumu ya ikolo pambate kumu ya ikolo aliobe moko mwe yako bundaka kuna kopese bosomi ya moto mwindo kati ya bosdoli ya yepe kumema kongo ya go demokratiki kwete yolonge tumbali yango bande kupa kwa nabiso mikili ya poto ya solo epa yokena mwindo epa inabiso na kongo demokratiki moko mwelo penda siki siki yolini yosu nganzila iti yari mokolo mongo ekeseni na mikolo miso ukati ya molongoli yango mwana mboka ndombele tokulinga tango iso kupinu wa maloba iti bo sembolisa maimboka kwa nabiso ngai na kui bongo mosele bende penza ukati ya nzoto liyangai. Tango na kukani songi ya nzila kocho kati ya bozindu. Akotali sabisi epa ito mouta. Kwa koso liyango. Lolenge kani esengeli na biso kosala pona kubimo kati ya makambo yango iso. Pinzo liyo mta ya miso miyangai matangaki. Na likite, na buwebite. Ongambo liyabino. Nini yeko butua kuandisa mabongo. Maluba mabango. Pea baipansu wakwaki bongo tango ya boleke boso ya bilibili. Matondo angai ndeko mulopwe lobi nango bino motema misali biso sopiso toki motema pasi. Komona kabongo nesongi anzila fumukusu kia mzala mpanda nangola lo lenge baze kolimbola. Mpasi, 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 uta kala ebandi
eze ko pesa lo lengete koki bongo kosila mpasi eze na bato ba keina bitelo ya bapaya lokwa bango ba pusi bitelo bango nde ba komi bongo ba bundisi ya yambo ya sangoye po bango ba kotuna ba nkoko ba biso ba salaka nini ba nkoko ba biso ba lingisaka nini ba juaka eloko nini tala soko toko fanda na makambo ye soko toko zwa ntango mpo elite intellectuelle soko toko lobata ndenge wana po baze na ino te kotala mpasi baze na ino te kotala maye bankoko babiso basalaki mpo ya bango lolendo na maloba mpo ya bango lolendo na molato nde tikali bongo bo simbaki bayi politique ba monanite sembo ata ba monanite makambo matina malobami kasi ezokisi motema polelo bango basimbi efungoleli bango basimbi lingenda soko bango bakoya koyoka makambo ye mazeko loba mawa nde pa ikani bango bayi opposition bango bayi pouvoir nde bakoyeba kosala eloko moko elingisami mpo ya peuple na bango kasi soko ezalaki babenga bango na mabina nde babelemi soko ezalaki babenga bango esika bibelu ekole kaka wana nde esika bakomono me awa esika kolobela pasi ya bato esika eza koluka bolamo ya bato ngai na bino bemo mesano nde tomonani ya motu ya mingi ezali ete toyambi bongo bakaraka batinda mibala musi batindi ya balabala ya boleki pe ya botomboliri yango lisanga ya baindo nkati ya Afrika ekamai bongo na nsongi ya nzelo bongo vutuka niko bete bomotori ya biso ekozongo po kati ya bodindo emotelemi bango ebeti bango loboko likolo ya mesa tobolaki bino ete ya solo lisiko liyango mpe bodindo liyango ekobelemi kino tosimba yango ekeke ontie maboko mwana mboka nemapa ozalaki bongo moko kati ya milumi yango okamataki bongo esika ya kosala mpe mosalo kati ya bodindo eso mai ye obikelaki oyo ye osimbi ekwami olingikani matondo mingi tata molope nakopesa biso maloba tango ekoki biso mopanzi sango na bino tango ekoki tozali wana ndenge totalisaka bino ngonga nyonso info utile ekoleka tokomaka wana yango wana elongo na bapanzi sango basusu toyaki me quintessence ya maye ya lelo kobanda lobi fumunkusu azali liyebe azali mai pamba te awuti korevele biso eloko moko lelo bato bazosepela na baza kosadrese ndenge na diaspora bato baza kosepela no mondele afutaka bana mondele afutaka basi lelo oyo nazali kosadrese ndenge na diaspora bosentir sens po mondele akoki kobimisa mbongo pamba te apesa bino soki eza na eloko moko ebombami te ndenge baliaka mpona kovimbisa libongo te ndenge mpe baacte na biso nyonso esengeli jijot esala na bandeko na biso bozali na diaspora bozali na kati ya profesi ya mfumukimbango pamba te atanga bino na yango yo moto ozali na diaspora oto lelo soki nanu oyebi mfumukimbango te botala nzela oyo kotangisa bino mfumukimbango mpe tokosukisa bongo na kosenga soki na mfumunkusu esika mpe bazali bayeba kolandela lisusu ndenge bandeko na biso ya diaspora bazali kokufa na mediterane pamba te toza sire mondele azangi kozala makati te ndenge kaka tokanisaki bafutaka basi ndenge mpe bandeko na biso bakatisaka na mai bakanisaka lolo ezali kuna mpe mondele azali koreprime yango azali koluka koankourage yango me na sese ayebi ntina pamba te baindo bazali kokufa nini fumunkusu liyebo mai na bomoi tozali na elika ete ndenge awuti korevele ntina ye mondele afutaka basi na bana ndenge azoluka bana babotamaka chaque jour tozali na elika ete lobi mpe akorevele nini ebombami wana mpona nini bayindo bazali kotika vi kaka na mediterane avantage nini ezali na mondele ndenge milimo ya bayindo ezali kosukilela na frontiere wana yambo ekota na mikili ya poto tv ezali ngonga tozali na eli tozali na mingi ya koloba kasi naza si eke tokosala etando ndenge tomesana kosala futuring na tata ndombele na bandi invitation direct na kolinga tosala fitirika misato trio tolaki bino yango ete ekozalisama pamba te toyi bongo bafutuka ya solo moninga okati ya mokili ya po tokonda biso tokobunda etumba po ete yo na ngai
tokwa bongo bosomili ya biso ya solo tatandobele bayi conférencier elongo na bangunza pe bakumu elongo pe na esongi ya nzira baki bongo na tango ya bopemi pona kutongo kosukisa bongo kwa kamata moto na moto ba komisio ekabwani pona kokamata ibon conférence ko sa makwete ele kalokola maye kolikakate kasi etika bilemboli yango pe kumba bongwana okati ya moto moindo malo baboka bwani pe botange boya ya boka bwani te ya tango ya bopemi pote tokuzungira bango na tango ya bosukisi pensa makabo yango ya mokomwelo matondo na bino bandeko yonso bojwa ki lisusu li bakupe boze kokoba na ino kolanda biso bolembete awa epai kani biso tokei bongo na bopemi ba commission yebimi ke ikoluka bongo resolution lobinde konangai mulo pwe conférence yé salé makim pambate esengela kina suka na yango ebimi sambuma talantina babimisi lisusu bandeko ngambo ngambo bayeba kosala commission ya suivi ya mai marobami ye bayeba kosala ngambo commission ya eteni ya politique baye bakokenda kosala commission scientifique bayeba kokenda kosala commission bato na eteni na bango babimi nde tokozonga sima ya pose mpoto ko balisusu na ba resolution yezwami elongo nane songi anzila bande ko baze ko landa bino boze ko landa biso de partout Tolobi, si maya pose, maye yantina, mabombami. Kimia yafumu kimbangu, balongo, pebankoko, ekoba, kozala nabino. Matondo mingi. La caméra n'est pas chargée. Manalo.
Alors, on va continuer avec notre programme. Est-ce que tout le monde peut faire après? Et ce rang, nous sommes en train d'aller vers la clôture de la deuxième soirée. Essayer de rappeler que la conférence, il y a trois jours pour cette conférence. Les deux premiers jours viennent de tirer leur rideau aujourd'hui. Le dernier jour de la conférence, c'est le 19 octobre. Les autres détails vont vous être donnés par le chef spirituel. Pour l'instant, nous rappelons encore une fois que la conférence a porté sur la réconciliation pour la paix en RDC, en Afrique et dans le monde. Nous avons particulièrement pour aujourd'hui eu d'intenses travaux en commission.
nous avons constitué les quatre commissions, plus la cinquième qui va être constituée des présidents des quatre commissions précédentes. La dernière commission sera chargée du suivi des recommandations que vous avez formulées dans vos travaux respectifs. Alors, au stade actuel, je m'en vais très respectueusement remettre la parole au chef spirituel. Il a quelques orientations à donner par rapport à tout ce qui vient d'être fait. Et la suite, vous avez fait un bon travail, mais il y a quand même d'autres orientations qui doivent être données maintenant par le chef spirituel à qui je passe la parole respectueusement. Basololi pe babongisi ya bosangani oyo to bengi bongo masolo mazali ko sangisa baye ya libanda pe ya kati lokola bongo conférence internationale oyo ezali kolobela mingi boyokani bwa biso mpona koyeba epai touti esika tokomi mpe epai tozali kokende mpona koluka kimia na Congo na Afrika mpo tozonga bansomi na bomoi na biso mabele na biso ezonga na maboko na biso moko bomoi na biso ezonga na maboko na biso po bowumbu bokoka kosila mpenza epai na biso nde bongo tozongiseli bino nanu matondo ebele na bakomisio matondo ebele na lolenge loye kobanda lobi tozali na bino atako tozongaki bandako toye lisusu lelo kino ngonga oyo tozali kokoba yango elakisi mposa ya bino banso to ya biso banso ya koluka bolamu na biso totiki moto na moto misala nyonso moto na moto azalaka na yango tomikabi mbeka mpona mosala oyo matondo mingi na bandeko na biso bauti mpe mosika mpona mikolo miso miyeba kosala awa babomi misala na bango kuna ezala na ngambo ya mikili ya poto ezala na ngambo ya angola ezala na ngambo ya congo fwa ezala na ngambo ya kati ya congo na baprovince mpo manaka na biso mazali molai na bino banso boyamba matondo na biso mama lambaka atalaka kowumela ya biloko te kasi kobela ya biloko nde ezalelaka ye ntina po posa na ye ezali bana balia biloko ya kitoko mpe batonda na esika ya pasi touti bomoni mbuma oyo totia yango awa bomoni mbuma oyo mangustan oyo na bambula lekaka na ntango mundele azalaka awa yo motu mwindo okoki kolia yango te ebele bakufa mpona mbuma oyo babomi bango mpo alia yango oyo ebele bakota na boloko alors soki lelo yo ozolia olema ngustan oyo sepela mpo bato moko babundaka mpo atako independance yango eza piège kasi ka meme balobaki te tokomi independant bitabe oyo ya kitoko ezalaki destine kaka na bamindele bayindo te
ezana makambo ebele gombe oyo sika to vandi lelo na tango ya ba colonisateur okokota wakaka soko za liboyi ya ba mindele soko za boyi te okokota wate biso tango tokoti yango na bane 61 62 63 toye kotala mboka sika mundele azalaka mbuma lidame ezalaki mbuma oyo ezalaka epa ba mindele moto mwindo soki alokoti lipa oyo mundele akati akosepela makasi akolinga kuta bando olakisa yango epa bato tala mino ya mundele ndenge desine me lelo tozokota gombe awa est ce que topesaka matondo ata na 4 janvier est ce que topesaka matondo na mfumukimbangu na banzi te me grâce ya bitumba na bango lelo tokoki kokota mpe kovanda kosala réunion ata na bisika boye malamu mpe bana na biso esika bakotikala mokolo moko baloba ete grâce ya bakoko na biso babundaki to bakulutu babundaki yango wana biso lelo toza bakolo mabele tokoki kosala oyo toza nango mposa na mabele na biso yango wana po ete masolo na biso conférence na biso ezala te tozwi mikano ya solo tozwi oyo toke kosala na bakomisio tobongisi eza nano bapropositio tokoliki eza bongo po eza makanisi tobongisi kasi makanisi wana esengeli tokoma ntina eteni ya koyekola ndenge nini ekoki ekokisamela mpona ezala te lokola moto alobi na ndako me makambo yango ekosalema te ekomi kaka ndoto toyaki awa te mpona kosakana kasi toyaki mosaka yango wana na kati na etumba moto aye kotika moninga te kasi toye kosala ntango tokozonga kumba sango yebisa bandeko yebisa moninga yebisa ndeko no asalaka na leta ndeko no asalaka na ateyaka na lingomba ndeko na yo atangisaka na eteyelo ndeko na yo oyo atekisaka na wenze atekisaka na balabala ndeko na yo aza puspuser ndeko na yo aza moloni bilanga ndeko na yo na biteni nyonso oyo tozali tososola ete tokomi sikoyo na eleko oyo tobundela mabele na biso mpe tosala likambo moko mpona mabele na biso ntango toza na libanda bayebisi biso likambo moko bandeko na biso baza ko bayoki mwa kanda balobi ndenge nini bozopesa bachinois mosala ebele bakoloba me mpona nini bongo bamoni mabe bachinois baya awa soki ososoli yango te nde okoki koloba bongo kasi soki ososoli ekopesa mpasi na motema lisusu mpona nini Mao Tse-Tung mpo atonga Chine azalaki na posa bachinois Kim Il-sung aza na posa ba Nord Coréen Hirohito aza na posa ba Japonais Macron lelo aza na posa ya ba Français Louis XIV azalaki na posa ba Français mpona batonga Hitler azalaki na posa ya ba Allemand donc dirigeant na dirigeant aza na posa même ceki lelo otuni George Washington azalaki na posa ba Américain blanc mpo batonga mpo babongisa Amérique wana
bien que bazako exploiter biso bayindo na kati nango mais ndenge nini lelo ba dirigeants na biso soki balingi batonga ba mboka na biso il faut ba sala recours na bato mosusu lokola neti bazala bato te na ba mboka na bango mais il mokolo ba bakondi quand il bobenga ka ba papa ya bobengi biso te bango batuni bino bino moko pona mboka na bino bolinga kango pe bozo sala na ngoni bomoni donc ce qui bazo senga ba papa ba ya ko sala parce que biso moko toza ko mimoni sa inutile pona ba mboka na biso alors l'état il fa bengi sa société étrangère e ya kotonga parce que biso moko bana mboka tozo sala makasi te poto bongisa mboka na biso exemple soko yena mongo Congo baye baye na mongo Congo moni balabala wana tozo matela wana ezalaki ata vele koki komata te tobenga concours à l'état te biso tozo biso siko bakolo mabele biso bakolo mboka to bengi si bantselele na biso po biso tozalaka na style ntselele tolobi nzele ofe fungwama il faut te tonga ba terrasse to canaliser mai et to lakibino ke na ba mikoleko ya boko ya kokuta ngo to chepe goudron to asfalta ngo soit to dale lelo mituke komi ko matawana parce que biso tolobi biso nde ba artisan donc et loko ba dirigeant bazana ngo pose tai na biso biso ba congolais to loba ete biso nde tokotonga Congo. Omoni, biso nde tokotonga Angola, biso nde tokotonga Congo Brazzaville, biso tokotonga Central Afrique, biso tokotonga Afrique na biso. Parce que tozali na génie, créateur ezali. Bandeko yo bo lati cravate lokola ndeko na ngai awa ko se gêner te soki ba attaquer yo parce que za elamba plus ya ba je le connais ba benga makilo bi ba évoluer mais botala likambo ya passe Kondo Maréchal Mobutu asali si po maréchal maréchal écouta mbongo ya ebele et pas ya ba japonais mais ba japonais ba sali po maréchal na mayele outi japonté ba yekaka awa ba zi mayele na biso bomoni ba po aliane ba po ya singa oye ezakaka na maya njili awa mais yango na po maréchal ezala ngo loko mosusu te kaka po maréchal po wana kaka ya njili wana bapo wana ya singa wana eliembelaka wana yo kanisi baza kosala ngo butu butu mpona nini po soki kaka basali yango na bino bokoyeba secret na yango omoni po mingi bolimbisa topesa mwa ndimbola po toza kosolola makambo na biso tango bomonaka bakolone wana etelemi boye singa ekangi boye kable eleki boye ekei esimbi pont po suspendi secret na yango ezali équilibre entre kolone wana etelemi parti oyo ekei boye eloko ezosimba ye ngambo oyo eza na mabele bomoni esika kable ake kokangamela kuna nde esika batie contrepoids donc batie beton ya makasi kuna oyo ekosuporte charge soki sikoyo motuka to engin akomi na parti oyo eza espace ye sikoyo parce que ezosala lokola kilo te ye fa kita parti oyo emata sikoyo lokola kilo oyo eza makasi ye kuna moya tombola boye eza te soki asilisi katikati meme systeme batie ngambo yango mpe batie kuna me babombeli bino secret wana eza simple
Omani. Si que to bengi si papa ya to bimi si mbongo ya ebele. Mais ce qui to tuna ki batata o basala ki po wana. To batuna ki ata biso ndenge to solo liboye. Banga ba bimi se bela mbongo. Donc ma kambweza ebele. Ya wana ezo lingisa to zonga bakondi ya mabele na biso. Yangwana manake ezali bino na commission na ba proposition bobongisi to sengi boye. Yambo to zonga le 19 awa. Toko senga na bino na ba commission totala bisika ndakisa ngiringiri ipeni to matadi mayo. To zimi kolata mibale. Poto toye bakobongisa ndenge nini makambo yango ekokomela na acquis de droit pe po bango pe tobalana na bango na makanisi pona mise en application na yango ata soki lelo te mendi mama na bango lokole za solo tokoliki atozome kakoyokana na biteni wana na kokiko solliciter ata concours ya sa ya ba conférencier tozali d'accord na makanisi wana bome kako manifester bose manifester matondo mingi alors na yango soki to silisi mabongisi nde bongo yambo pe ya le 19 to kutana na eteni moko mbala mosusu to koyoko kutana na Monganyema na mize na nini na théâtre de la verdure majorité tozali atoyebi kuna a part bandeko bauti libanda tokosenga na mize tozala kuna po awa eza lokola mama auti kolamba aye na biloko sikoyo na mesa po batu balia. Hein? Malamu to silisa kolamba po mokolo ango to bengisa ba concerné to loba sima ya kosolola biso maeto bongisi eza oyo na oyo na oyo na oyo na oyo. Po pamba te quelque part ba méthodologie ekosengama ba lolenge ekosengama. Mosusu pe soki topesi bolimbisi bango balobi bongo sikoyo neti oni awa waloba boye UNICEF awa waloba boye po nyonso ne ezali makambo ya kotala tokoliki eza bongo po mibeko mosusu oyo tozali koaplike na bamboka na biso et que ko bala na même na ba loi internationaux to international to ko linge za la kabongo mibeko monsieur za décidé à partir à libanda yango na bandeko na ngai matondo mingi lisusu to sepeli makasi kasi mosala eza kokoba to koya kokanga masolo na biso le 19 mais ceux qui bino na commission bo sollicité ngemba musu to koki ko pousa ceux qui te to kangi le 19 nde bongo to ye le susu pona ko talisa auto bandaki lobby auto ko kende to kobi lelo to kobi siko na ko bomba ma ceux qui na bani na ba commission nde to ko ya ko suki sa le 19 bon manaka ya pèlerinage ezali kokoba na bayeto kotambola pèlerinage ezali manaka ezali na ba konja mabele tokobanza lobby soki tata sungi bazopesa biso manaka mpona lobby po lobby tokokende na mise kovisite mise na mosala oyo bakoko pe basalaki na koliki ya mpona tobenda
ngonga molai molai les sous penza penza te pour moli les se bandi kokota no bina mise belobi bona mise mise to koza la ba 11 ah mise to koza la wana lobi na ba 11 11h de to koza la na mise tokolikia tozongi sili susu matondo na bakoko na biso bazalaki na biso ko banda lobi kino lelo matondo mingi na mfumuki mbangu anyokwama kuna bonsomi pe bazali kokoba kobunda na mokili ya molimo kuna ko biso bayindo bonsomi ekoma ya solo matondo mingi na bakoko na biso lisusu matondo mingi na bakonzi na biso ya leta matondo na nkumu wa ekolo oyo azali kobunda butu moi po mboka ezala na kimia po soki kimia ezala te tokoki mpe kovanda boye te tozwa ntango ya kosolola mpona nini te matondo na moto moko na moko na moko na biteni nyonso ezala mapinga ezala na ngambo nyonso oyo basungaki biso bapanzi sango batu ya masolo batu ya nyonso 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 baye mpe boza libanda bozolanda biso na ntango toza kosolola masolo oyo banso na bisika biye bozwami boyamba longonia na biso matondo mpe na moderateur na biso ozotelema ntango molai topesaki bino kiti te me bokangi kaka motema ta makolo elembi boyebisaki biso te ke bolembi tosukisela na matondo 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 na biso banso matondo. Merci beaucoup, mon cher spirituel, pour ce mot. Et c'est par ce mot du cher spirituel que nous tirons de manière définitive les rythmes de la deuxième journée de notre programme, de notre conférence. Et sur le programme, nous allons chanter l'hymne national pour clôturer la journée. Je vous demande donc à vous tous de vous mettre des pieds. Na lolendo kumisa bendele na yo ya tina ya bonsomi Kongo e pambwama ya bakoko mboka e lingama Toko tondisa yango pe toko batela monene na yango mokolo mwatuku misato na sanza ya motoba mokolo mwamoi ya kimia mokolo mwalokumu zala nde nzeneneke mokolo mwalokumu Beyandai ya bonsomi toko tikela bakitani na biso pona libela. Merci, parce que c'est la fin. On va d'abord faire sortir le chef spirituel ainsi que les chefs, le chef coutumier. Protocole, à vous.
Bonjour. Bonjour. Vous avez eu le temps de participer à la conférence. Quelles sont vos impressions? Bon, c'est une très bonne initiative que nous avons félicitée. La cause qui est défendue est très noble. Il s'agit d'un peuple, le peuple congolais et le peuple africain, qui veut véritablement se prendre en charge. C'est-à-dire se libérer de la domination et des injonctions étrangères et de l'impérialisme mondial pour être maître de son destin. Et comme le disait Musée Laurent-Désiré Kabila à l'époque, peuple congolais, organisez-vous, prenez-vous en charge et soyez maître de votre destin, de votre terre. Et à travers la conférence, c'est vraiment un effort pour la réappropriation du sous-sol et du sol congolais et africain par les Congolais et les Africains eux-mêmes. Donc, c'est noble. Un peuple qui s'autodétermine, hein, qui ne peut pas rester longtemps sous la domination ou sous l'esclavage, sous une forme ou une autre. C'est moi qui vous remercie. Vos réactions par rapport à la conférence? Ma réaction est très positive parce que nous venons d'assister à une grande démonstration. On s'est rendu compte que le peuple africain est capable de se prendre en charge. Tout question de réfléchir, de prendre son temps pour s'asseoir, pour dire ça, ça ne peut pas continuer. Donc, comme vient de dire le prof Paul Kibal, donc l'aliénation doit partir. Donc, l'homme africain doit se dire, je suis capable de réaliser quelque chose pour le développement et de l'Afrique en général et le développement de la République démocratique du Congo par la prise en charge et la conscience individuelle, avoir un nationalisme et un patriotisme convaincu, pratiquant et dans les réalismes. Voilà ce que nous pouvons dire. Merci. Pourquoi non? Mon nom, c'est Pascal Muyombo, formateur à l'IRED. Merci. C'est moi qui vous remercie. Matondo ngunzato moni bino awa lelo mokolo ya mibale pe mokolo ya bosukisi conférence internationale pona mbala nango ya yambo potoko jonga lisusu mokolo ya Jomina Libwa kasi na eteni yeto sukiseli lelo bino ngunza manoka bozalaki utalo bimo mokolo ya ebandeli pe lelo mokolo ya bosukisi ba impression na bino to nini boko kikoloba na bandeko yeba ze kolanda biso sika partout na mokili. Matondo mingi ndeko ndombele pe bongo matondo lisusu na bandeko bazali kolanda biso omoni esito yake etumba ekosenga na biso mingi bangunza tomema solution epai ya bayindo pamba te bayindo bazali konyokama pasi ya bayindo ezali pasi spirituel te kasi ezali pasi physique donc bazonyokama na kata mabele ya bakoko na bango mabele oyo bayindo bakanisa kezali mabele na bango nzoka nde ezali mabele o mundele ya kabola na conférence ya Berlin donc ilingolo bake ba mikano o mundele bazwaka na conférence ya Berlin yango ko banda o tozwa ba soit disant indépendance il est le même mikano nde yango ezali kokoba nzoka nde si bangunza bayaki esengeli siko bangunza ba mema solution na pasi ya bayindo nde tina na yango ko banda mokolo ya lobby tukutana kibiso nyoso na bandeko pour na toluka ko pesa solution bande ko singile ba ko koyeba boye solution ya bayindo ekoyate na mbongo parce que mbongo ezali papier mais solution ya bayindo ko yena sacrifice to mayele oyo moto na moto azali na yango donc tango biso to sangani te pona mbongo mais to sangani pona ko lukete ba bana na biso pe na ba koko na biso ba ko ya lobby ba ko kuta ke bangunza bayaka babundaka ba pesa ka solution oyo bango lobby kuna ba ko donda na ngo na kata mabele ya ba koko na biso nde yango esengeli bandeko oyo bazali kolanda biso balongola nanu ekivoke moko bataka na mituna bango eke bangunza ya mfumuki mbangu bazozwa makanyaka po ete basala manso te soki mwana abotamaka to moto azobotama azokola eke moto azolia kokola na ye eza na maboko na ye moko malgré ke na bomwana mama akopesa libele me kobenda libele ekozalaka na ye moko mwana
bon moi ceux qui sont moins nakoli malgré qu'au bali moi aussi mais moi ça retire à couler sauter moi si par exemple libo qu'on aille va couler ça y est mon bali pendant dans libo qu'on aille couler ça y est et l'imoli nini et l'imoli était nakati ya sacrifice nakati ya musalande sika oyo batu ba bon wanak nakati ya koluka nde sika mboke e mataka Europe le mati pour être baluka ki Asie mati pour être basalaki moni le lo barat bazo mata pour être bazo salaki indi coûte mati pour être basalaki donc soki basali ya ntambe ba yena kata mukili ba yaka na solution oyo kolongola batu na paso batu bazali na yango na mukili donc yango moni oyo ezali bilembo to koti siko na étape ya kolongola pasi oyo ba yindo bazali na yango matondo Matondo ngunza ndeko nangane mampa to zingameli penzawa to moni pe ngunza makengele ko uta kuna na mbanza Kongo na province do Zaire soko mwali loba kuna neteni ngombe Matondo mingi ngunza na biso motuna na manaka na bino tango ekoki ezali boye organisation lelo esalami na bonkutu te esalami na miso ya bato nyonso Lokola tozi maloba ya batu nyonso tozali kotuna nini esengeli tozela de la part na bino. Tant toza koloba bino ezali kaka mfumu nkusu te kasi ezali lisanga ya vuvamu mobimba elongo na bino bangunza. Konkretema na mikolomi zali koya retombe nini tokozwa na mayanga ni ya mikolomi bale miye. Matondo mingi ndeko mpanzi sango ya mbokombo na biso ngunza makengele kwe batuka. Toza bongo moko ya bokambe mitoko kamba kimfuka to lisanga ya kimpavita molongi na mbanza Kongo. Où est Zabongo province de Zaire to Angola? Ya solo yambo to uti nano eteni to uti. Ezali pona ma sekite. To yaki pona ko liana ko mela te. Po soki pona ko liana ko mela to ngato suke la kuna. Kaso to yawa pamba te. Pasi oyo ne eteni wa Congo. Ningi tozo bengela ngo. Ezo yoka pezo sentir. Eza pasi moko tozo sibiron. Presque biso nyonso na Afrique. Presque Afrique noire. Biso tozo ki libakwa ko kende Congo Brazzaville na 2001-2006. 2006-2000 ya lelo tozali na selo manaka papaya toza na Angola. Kasi na koyebisa na bandeko bazolanda biso ete balongola makanisi na bango ete Congo kaka mutezalaka na pasi Afrique nyonso. Ko banda banda mokolo toyaki ya lobby pe kokoma lelo nyonso bazoloba soki za lokuta biso pe tokoloba ete za lokuta. Me loko eza sembo bandeko bazolanda biso ope bazana Angola na mbanza Congo bayebi ete za makambu ya solo biso loko toko mema to toko apporter. Na likanisi oezali ete to mobilize bandeko na biso ba yindo bala mukana pongi e ba ya to bunda etumba oyo to tia maboko pamba te kobika ya Congo eza kobika ya Afrika biso nso to yebeli yango eza bongo soki Congo akeli boso na kolike ete eza pasite pote Afrika pe ekende liboso ndeti na wana to kangami na likambo pe to kozonga kakaka ata balobi to zala panda 100 jours to kozala wa po bolamu baluka Congo na balolenge nyonso Matondo mingi bolamu elukamaka na lolenge nyonso sima ya ngunza tozali komona bongo diaspora congolaise bazali na mukumba munene pamba te batangama na kati ya prophétie ya mfumu kimbangu yangona tokozongisa micro na biso pa ya tata ndombele na tina tebaye ba concentrer susu na representant ya diaspora o tozali na epembe na biso matondo mingi matondo papa akuda vous venez de suivre afin qu'attention la conférence qui vient de se dérouler tout à l'heure Votre impression par rapport à la déroulement de la conférence La conférence est vraiment est très positive parce que nous sommes en train de voir la logique des choses. L'homme noir continue à souffrir depuis 1482 jusqu'aujourd'hui. Il a perdu sa terre, il a perdu tous ses biens, ses mœurs. Il a perdu tout ce qu'il avait comme bonheur. À partir de là, Vuvamu, Papa Nkusu organise une conférence de réconciliation entre le peuple et les dirigeants africains et entre le peuple eux-mêmes. Nous voulons partir à l'indépendance proprement dite. La vraie indépendance, il faut avoir avant tout sa terre. Si on n'a pas la terre, on n'est nulle part. On est étranger. Mais on ne peut pas être étranger chez soi. Ce n'est pas possible. Quelle aliénation mentale? On doit parler un langue français, on doit parler l'anglais, on doit parler l'allemand, mais on ne connaît pas qui on est. Ça, c'est très grave. Nakanisi na bo balanda kinga lobi na discours ya moulaï ya li falansé, na yebisa ki bango ete ngonga ekoki
Mobeti ngonga papa nkusukia muzala mpana na ngola abeti lokole pote baindo baso bala muka batelema token da liboso pona bonsomi ya solo ti lelo tozali na bonsomi ya likolo likolo ya kote pa ya ti na penza ezalite zambi mabele mabiso mazali mabiso te na 1885 mindele bakamati Afrika bakomi komikabela bango moko lokola pays na bango mabele na bango puta mabele na biso bangkok ya bangkok na biso nyose ezali awa na nyama na bato na mbisi na mabele na nzete na mbuma na ba minere mabanga ya talo tozali konyokwa mame ezali na mabele na biso awa ekomi po na intérêt ya mundele biso bato tokenda kutuvanda kuna epa na bango mundele amona ka mutu mwindo eloko te ata osala ya yo classe ndenge nini azali ko considérer yo kaka lokola moi auxiliaire moko buyi ata oleki classe ozali na valeur te mais tala ndenge bango bazako koya na kamata exemple ya ba chinois ba indien na ba sous bazo ya azo ya na trailing soka komi yo kaka après un mois akomi ko rouler na voiture moko ya cher pe akomi ko ba longwa wana mususu azali ko yebisa na moto abeta même colonel mbata mpo ya azana mbongo pe azako yebisa kongole soko meki na ngai okomona passe mais pa na bango ko sala ngote po na nini aliénation mentale ezali makasi congolais ala muka ko swa na yabisu na biso ezana tina te na lobi oyo ezali na positivité monene parce que réconciliation mpo tokenda en avant bakonzi basengeli ko senga pardon na peuple mpe peuple basengeli ko yamba bakonzi na bango pe comme mia bango na poto ko ki kufinga mkonzi te mais awe comme ya kufinga pamba pamba Mondela azali ko sala toujours double G aye alobi na oyo te na ko pesa mandoki makasi fo buna na moningo oyo alobi na oyo bande komi bale ba komi ko kobomana ye kuna azali ko zwa mpitanyo so po na ye moko mais soko bakonzi na biso soko peuple na biso ba yoki ke manso ezali ko tambola malamu te po na Mondele baso tokotelema na Mondele ke atika ingerence na makamu na biso mpe ngo tokoma na bonsomi matondo matondo ngunza vuvu botamboli penda na lombango toze ko salela ngonga bino ko uta boma boyaki awa uta mwa mikolo mileki mpo ya conférence ye lengela maki uta mwa kala diaspora bato babuti bipai na bipai bepo na koluka bolamu ya loposo moyinda ntuka ngonga ebendi biso kasi mwa liloba neteni na bino matondo mingi na bandi na kopesa biso susu tango to s'exprimer ko uta otuti boma na Congo central to leki pe na mwanda to bandi réalité ya Congo eza réalité ya Afrique to bandi na conférence oyo eza eloko moko c'est di jamais réalisé to kopesa na longonia na mola musibaindo mola kisinzela fumukusu kya mtala pana na Angola na conférence elongo na bangunza ndenge babongisi yango to bandi impressionné biso kolandela nanu ndenge ezali na caractère nango international bato bauti musika musika diaspora baye bango nyoso baye biteni ya bapaya na mboka Congo Brazzaville Angola pe bipai nyoso na Congo na intérieur alors to bandi loko to retenir mingi mingi awa ya attirer attention na biso déclaration ya bandeko ya bakutimie kolandela ndeko moko asala ki déclaration alobi ke makambo eza makambo oyo eza vie ya bayindo ya ngoyo ba invité e bazalaki quand même motango e mwa ebele kasi ba o ba monani baza motango o elengela makite pa ba monana kasi est-ce que bato bazali ko mona makambo mine nezali ko zala realiser donc e atira ki tentation na ngai e loko lisusu tokoloba likambo ya thème ya conférence ezali loko moko très important pour na ba africain ba s'approprier nango bipa nyoso bazali ko landa biso likambo ya kimia pe na meilleur avenir pour na Congo na Afrique pe na mokili mobimba donc ezali conférence moko et salami et na ndenge longo bani et attirer attention na biso kolandela ba orateur ko bana na bango moko ne songanzila ndenge basali exposer na bango balobeli likambo unité likambo to s'approprier na mabele na biso parce que sans mabele en tout cas tozali na indépendance te balobi pe likambo ya signe du temps kolandela mutation ezo salema na mokili mokili ezo kende voir dirigeants ezo kende na
nazi Europe et surtout qu'il y a des clés, surtout qu'il y a une renaissance. Donc, ils ont un intérêt majeur puis fondamental. Il y a des Africains, des Congolais, pour être tout à s'approprier na ba acquis à conférence, puis la recommandation. Et surtout, toujours est-il qu'il y a un dengue misale qui est la commission pour être tout à quitter sa nyoso à partir à les 19. Donc, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as en tout cas, l'occasion est en go, et ça passe en or pour être tout à coup simba bosso mina bosso na boko. Voilà. Matondo, matondo ngunza, CG, CG, en tout cas, boye y penza, na micro na biso, kasi to zala kinabino, na mikolo yon so ya conférence, moi li loba penza na minute moke, po to bendi penza, msuka yango. Ouais, merci mingi, papa journaliste, na ningo pisi sou souma loba nga oyo. Vraiment, tu peux faire longo nyama kasi, pe ya mingi, et pa ya ne sion yanzila. Oyo ba pese mosane leko oyo pona koyeba komemba indo na oyo lingi tata mokili kozong sabiso bato sio aso na kati ya mokili kasi tozaka na eloge zaka pasi o tozo to remarke na kati ya makama minene boyo ezo simba bomo ya bato bayo ba ya endroit o bazena posa bayo kama kambo ango baye na bango te ba prefere ba ke na bango ba barbecue ba ke na picnic ba ke na bango sala ba sentiment na bango eza ya ba sugi tennis sugi nini ko le maboke quelque part mais mayo ezo tonga bomo ya bato na ba passe ya boye ba bon ba wona ning na bango te en plus ko manquer moi un peu de respect wana uninga pe so invitation hein soko ko ya te hein moins loko on pe salaka hein bon to lo banini eza Congo. Tu as qui d'habitude tomba pour rebondir na suka donc et autour de 5 tout le tout se pelika pété mayango eleki na ninge pene singa ke leka pe tout se sur le 19 pour la suite tango pour na koyeba ko kusiko ezali et na pe pour ça au basengi kati na biso baido tout le kasusu le biko na eleko oyo matondo mingi matondo to songi si matondo na ministère des affaires étrangères ndenge bayamba ki biso kasi to kokoka kosuki sa teka kana batata poninité to pesa pe équilibre na Nengwa moko ya suka abimeli biso na eteni nengwa to bandaki manaka ya conférence internationale ko bandalobi lelo bo yoki développement ya nesongianzila ya diaspora ya bankumu en tout cas na moins minute moko to mibale liloba na bandeko base ko landa biso partout na mokili ma attendo ndeko mopandisa ngwa bo pesi biso maloba en tout cas ko landa la manaka ya conférence ya salemi awa sur la paix au Congo en Afrique Tomoni ba bianga mie belé ba e bauti na mikili ya poto ba ye belé parce que mon est tous ba tango nyonso na gouvernement na biso na ba politique ya Congo bazu lokasa kasi bayanolité vuvamu maezali ko sala ezali sur le plan spirituel ata sur le plan physique ba ko se manifester te meto e biete sur le plan politique toko longa pe longe zali na maino so se ngone so nganzia bazali ko batango ne so bazali ko talisa atale lote kasilobi toko mona mbuma na yango matondo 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 ezalaki esengo pe sa yo motema ngai ko yeba ete bozwa maki ebele ebele partout na mokili ko landa biso en direct lelo esika yende toko mi na sombele suka ya bisanga epa ikani to tie mokoloto ya suka petrolobi toko Kutana lisusu na mikolomize ko ya mpoi ya bokobi pebo sukisi conférence iye sangisa ki bae bauti bipayi na bipayi benatina koluka lobiko pebo lamu ya yo lo poso moindo. Tozongisi matondo na tatangala zumbu 9L bango epayi kani pe bazalaki bongo na eteni ya, ya realizasyon bolimbisi bango nde basungi bola ndabiso na bisika nyonso. Ponini tende komampa nde komolopwe cordon kivuya RP équipe yonso ba mwangisi samu tata kwaku nengwa dianko tata tantimba tata futila topesi lisusu mbote tokutani nambala esusu kaka poya itumbalobiko ya loposo moindo matondo mingi.